Bakoboya ngai babe kani naza nanga tokos do. Eh, nalati Rolex, nalati Air Force, nalati Zara, yongo boyanga. Eh, faut ozalaka liboma. En tout cas, vidéo eza mpona lancer ka message moko très important na bafan na nga, na baoyo ya ngai, juste pour vous dire que surtout mpona bana nyonso ya Congo, c'est regrettable, c'est regrettable ya komona pena mama mokolo, une maman, yo mama ya bana, mama Nike, je m'adresse précisément à toi. Eza bien te kobebisela bato baréputation, eza bien ata moke te, mare na ngai, parce que je te respecte beaucoup, parce que je respecte aussi mwana na yo. Mwana na yo azalaki candidat ya Best of the Best et c'est un ami à moi, vraiment natosaka ye ya mwa mingi. Mais tant que yo mama ozobebisaka baréputation ya bato boye, mare nayebisa oke osala affaire inutile. Et pour t'informer encore, yeba yango, okanga banzela ya bato ebele sans pourtant oyeba yango. Ozo comprendre, mare nga nde naza boye, faut yeba yango. Prince Babia, c'est un gars que j'ai connu na ndenge bakine, c'est un gars, tant tobandi compétition, c'est un gars qui me respecte beaucoup, que je respecte aussi. Mais sikoyo, mare, yeba yango, ata ndenge nga nabimi champion wana, mare, nga naloba yango toujours, être un vrai champion ezala état d'esprit, eza na mutu. Mare, ocomprendre, lelo oyo oza mutu te okobima devant bato bando olobaki non, yo otyeleli ngai soki mpe libabe ndeni ke nga mama na nga miziki esimba te. Mare, yo oza mutu te mpo na ngai. C'est un gars, tant tobandi compétition, c'est un gars qui me respecte beaucoup, que je respecte aussi. Mais sikoyo, mare, yeba yango, ata ndenge nga nabimi champion wana, mare, nga naloba yango toujours, être un vrai champion ezala état d'esprit, eza na mutu. Mare, ocomprendre, lelo oyo oza mutu te okobima devant bato bando olobaki non, yo otyeleli ngai soki mpe libabe ndeni ke nga mama na nga miziki esimba te. Mare, yo oza mutu te mpo na ngai. Oza nzambe na ngai ta nzambe no alobi eloko te. Mare, yo komi deja okatela nga bamakambo boye, mais seke eza matata. Eza mpena matata. En tout cas, il faut mpena, mare, yo nde osala mpena barecherche bien, oyeba qu'est-ce qui ne va pas. Po après bacompétition, mare, yo oyebi, obenga ngai, tosolola ya kosunga. Si fale nasunga yo, oyebi les bienfaits balobaka yango te. Mais yo comme obligé olobisa biso bamakambo oyo tozali même pas na besoin koloba, tokanaki yango mpe même pas. Je t'en supplie, ma mère, arrête d'être bipolaire. En tout cas, na supplie yo, soki oza na bakanda na yo, soki oza na besoin ya lisungi, soki oza na besoin basunga yo na eloko moko, senga yango na voie normale. Wana besoin ya kocréer buzz moko boye te mpona kolobisa bato to mpona kokotisa bato na baidée moko boye bazali nango te. Moi, je respecte beaucoup les gens. Naa na besoin ya koloba mpe mabe mingi te sur yo, mare, parce que ngai nayebi yo te. Ngai nayebi mwana na yo mpo tozalaki na ye bamasa, tozalaki na ye na bob. Yango nde esalaki que tocréer encore une relation, parce que compétition ya Vodacom wana, yango nde ekomisaka biso comme une famille. Mais maman, tika obebisa barelation ya mwana na yo. En tout cas, excuse-moi, je dois te le dire, parce que ntango osala bamakambo ya boye, Prince Babia, c'est un gars que je connais bien. Sikoyo oyebisanga, mare, nga so nazwi branchement moko boye to mama miziki na nga, ndenge mpe kaka ezoperce boye, eke perce, nga nazwi mwa cope moko boye, ezosengaka ke nabengisa bana mai oyo tozalaki na bango. Omoi teke, mare, na obanga ata nabengisa mwana na yo, mpo orisque nabengisi mwana boye, ale nazwi su bainsulte epa na yo. C'est pas bon, c'est pas du tout bon, mare. Yo oza ndonga. Merci, mama. Nga mpe naza Jacob J. Miziki na ngai ekokende liboso, Nzambe ye moko ayebi. En tout cas, oyo kala eza nango ya koloba na yango wana. J'espère nafingi yo te, nalobi na yo mpe mabe te. Moi, je respecte les gens. Naza sûr kaka que les choses comme ça vont plus se répéter. Ata so peut se répéter, mare, mais yoyeba yango kaka ke ozobebisaka nde kaka réputation na yo moko, ya motu mosusu ta eza pasi. Avant de continuer, cliquez sur j'aime, et n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification, afin de ne pas rater nos nouvelles vidéos. En tout cas, Video eza mpona lancer ka message moko très important na bafan na nga, na baoyo ya ngai, juste pour vous dire que surtout mpona bana nyonso ya Congo, c'est regrettable, c'est regrettable ya komona mpena mama mokolo, une maman, yo mama ya bana, mama Nike, je m'adresse précisément à toi. Eza bien te kobebisela bato baréputation, eza bien ata moke te, mare na ngai, parce que je te respecte beaucoup, parce que je respecte aussi mwana na yo. Mwana na yo azalaki candidat ya Best of the Best et c'est un ami à moi, vraiment natosaka ye ya mwa mingi. Mais tant que yo mama ozobebisaka baréputation ya bato boye, mare nayebisa oke osala affaire inutile. Et pour t'informer encore, yeba yango, okanga banzela ya bato ebele sans pourtant oyeba yango. Ozo comprendre, mare nga nde naza boye, faut yeba yango. Prince Babia, c'est un gars que j'ai connu na ndenge bakine, c'est un gars, tant tobandi compétition, c'est un gars qui me respecte beaucoup, que je respecte aussi. Mais sikoyo, mare, yeba yango, ata ndenge nga nabimi champion wana, mare, nga naloba yango toujours, être un vrai champion ezala état d'esprit, eza na mutu. Mare, ocomprendre, lelo oyo oza mutu te okobima devant bato bando olobaki non, yo otyeleli ngai soki mpe libabe ndeni ke nga mama na nga miziki esimba te. Mare, yo oza mutu te mpo na ngai. C'est un gars, tant tobandi compétition, c'est un gars qui me respecte beaucoup, que je respecte aussi. Mais sikoyo, mare, yeba yango, ata ndenge nga nabimi champion wana, mare, nga naloba yango toujours, être un vrai champion ezala état d'esprit, eza na mutu. Mare, ocomprendre, lelo oyo oza mutu te okobima devant bato bando olobaki non, yo otyeleli ngai soki mpe libabe ndeni ke nga mama na nga miziki esimba te. Mare, yo oza mutu te mpo na ngai. Oza nzambe na ngai ta, nzambe no alobi eloko te, mare yo komi deja okatela nga bamakambo boye, mais seke eza matata. Eza mpena matata. En tout cas, il faut mpena, mare, yo nde osala mpena barecherche bien, oyeba qu'est-ce qui ne va pas. Po après bacompétition, mare, yo oyebi, obenga ngai, tosolola ya kosunga. Si fale nasunga yo, oyebi les bienfaits balobaka yango te, mais yo comme obligé olobisa biso bamakambo oyo tozali même pas na besoin koloba, tokanaki yango mpe même pas. Je t'en supplie, ma mère, arrête d'être bipolaire. En tout cas, na supplie yo, soki oza na bakanda na yo, soki oza na besoin ya lisungi, soki oza na besoin basunga yo na eloko moko, senga yango na voie normale. Oza na besoin ya kocréer buzz moko boye te mpona kolobisa bato to mpona kokotisa bato na baidée moko boye bazali nango te. Moi, je respecte beaucoup les gens. Naa na besoin ya koloba mpe mabe mingi te sur yo, mare, parce que ngai nayebi yo te. Ngai nayebi mwana na yo mpo tozalaki na ye bamasa, tozalaki na ye na bob. Yango nde esalaki que tocréer encore une relation, parce que compétition ya Vodacom wana, yango nde ekomisaka biso comme une famille. Mais maman, tika obebisa barelation ya mwana na yo. En tout cas, excuse-moi, je dois te le dire, parce que ntango osala bamakambo ya boye, Prince Babia, c'est un gars que je connais bien. Sikoyo oyebisanga, mare, nga so nazwi branchement moko boye to mama miziki na nga, ndenge mpe kaka ezoperce boye, eke perce, nga nazwi mwa cope moko boye, ezosengaka ke nabengisa bana mai oyo tozalaki na bango. Omoi teke, mare, na obanga ata nabengisa mwana na yo, mpo orisque nabengisi mwana boye, ale nazwi su bainsulte epa na yo. C'est pas bon, c'est pas du tout bon, mare. Yo oza ndonga. Merci, mama. Nga mpe naza Jacob J. Miziki na ngai ekokende liboso, Nzambe ye moko ayebi. En tout cas, oyo kala eza nango ya koloba na yango wana. J'espère nafingi yo te, nalobi na yo mpe mabe te. Moi, je respecte les gens. Naza sûr kaka que les choses comme ça vont plus se répéter. Ata so peut se répéter, mare, mais yoyeba yango kaka ke ozobebisaka nde kaka réputation na yo moko, ya motu mosusu ta. Eza pasi. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le kongossa, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Voilà.